monite kondimate to abina la limite bana mona tela nona esaki binoye soko monite kondimate 11 mairie siège national ya UDPS awa mboke yindi na kisa bango bamona batala mboke yindi Fatih président du Chamedi avec 13 millions de fois ya boye na le salato peuple aza au rendez-vous na ebite a lelo c'est nous t'avons la susu tout dans la susu et ça dit comme on a donné rien à dire merci parti à niveau conti parti niveau conti voilà, voilà Sikoyo. Je suis là donc on continue ambiance et je continue à tout à l'heure. Je suis là, na sengo makasi to sepele makasi nzambe akomisa matopese matondi makasi po to bonde po na likamboi nene suki na kimia to pese merci mingi. Merci. Nous balalo Fatih Eli kanelo jibalo. Na oloba mingi te ba seye mo yebi. Yoza mwana ndaku, oza mwana libeta oyo. Ye moko alaki na peuple congolais obuzanga chance. Je dis na moko elika na ye na apprécier veut dire que ça va ndeko mais faut ba non et non béton oh le but béton je dis la tout va tout merci journaliste oza ndeko na ngai certainement aza mwana ndaku ayebi no toujours Rabilema siko to apela mama azali wala lu bayoki lu manda oyo tutitwambakaza manda tutitwambakaza voilà tutitwambakaza mama yo baki déjà d'accord toujours mama beti maganda faut sentir mama victoire Fatih le bini papa victoire oyo za relobela te donc victoire eza penda victoire donc bato balobe fo bachange langage na bango eza manda penza oyo donc tozozela ngo na maboko puelele donc victoire oyo donc tosepela mpo na nga napesi yo 30 ans mpo nga nayebi koza 5e président ya prophétie oyo bimaki babomisa mboka oyo donc naza sike mboka oyo toke liboso Mbote na bino bato bolanda na minute à travers limité kozali na tika tomaka ndenge na lobaka soko omoni te kondima te ambiance ezali awa ndenge bomoni bato bote toza connecté na bandi bolanda bien ezali oyo nasakolaka oyo nalobaka te Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye moto kozala eli lelo yango wana emonisa bino otala nanu ndenge nini ezalaki avant bapublie ambiance bisika tovandaki ndenge bato bazalaki na malili après bato bazwi show bato balamuki na moki yango wana na remercie mingi Rabilema yo tasalaki kebozwa ngai mpo bolanda ambiance mobimba Junior Kapaya pourquoi pas Rife Kisombe à travers bino balande ebele ya tindika la fidélité oyo bino bopesaka biso yango wana tozalaki wana corps et âme mpona kosalela bino mosala oyo tobandaka kosakola makambo oyo tolobaki na bino ke makambo eza makambo ya Congo eza makambo ya mabele yango tosengaka toujours bolingo ya Congo na ya bakongole tala lelo bakongole defa mundele moko boye ndundu moko bafabrikaki bakongole tous les bikolo basololi bayokani bavote Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo avec 13 millions de voix jamais ezala yabo ezala te nalobaki soko omoni te kondima te tolanda ndenge alalaka Saint Thomas ndenge ambiance ebandaki ebandeli ti bapiblie tinda ndenge eza siko mpo na na bamama moko awa bango mpe bana baloba mama yo mona ngo nini loba na lolo nasepele mingi mpona Fatih Beton babome biso makasi mpona pouvoir oyo ndenge tozwi nango toza na esengo makasi tosepeli makasi nzambe akomisama topesi matondi makasi mpo tobonde mpo na likambo oyo ndenge suki na kimia topesi merci mingi. Merci. Nous, le banano, Fatih et Eli, Kanelo Jibalo.
na oloba mingi te basi ye moko oyebi yo oza mwana ndako oza mwana libota oyo ye moko alobaki na date na congolais opesanga chance veut dire nga moko elika na ye na pesi ye veut dire toza bandeko me ofo yebaka no eloko béton oh le but béton veut dire toza bato merci journaliste oza ndeko na ngai satema ye aza mwana ndako ayebi no toujours rabilema sikoyo toapela mama azalaki wana lu bayoki lu mema tie olu au premier garde corps d'abord ya papa ete Tshisekedi ti ya faci ye moko ti tout le monde baleka wana bayebi lu alors mama victoire ya faci ye boye mona ngo ndenge nini faci beto ya liboso nzambe apambola yo nzambe apesa yo mbula ebele manda oyo ezala manda ya victoire manda ya bonheur manda ya succès bato nyonso bakamwa mpona manda oyo tobakiseli yo manda oyo tuti twambaka ja manda tuti twambaka ja voilà tuti twambaka ja mama yo baki déjà beto toujours mama beti maganda faut sentir mama victoire faci le bini papa victoire oyo eza ya kolobela te donc victoire eza mpenza victoire donc bato baloba fo bachange langage na bango eza manda mpenza oyo donc tozozela yango na maboko pwelele donc victoire oyo donc tosepela mpo na nga napesi yo 30 ans mpo nga nayebi koza 5e président ya prophétie oyo ebimaki abongisa mboka oyo donc naza sike mboka oyo toke liboso Junior Kapaya tala makambo ya kuna sikoyo so omoni te kondima te toapena la limite bana monde atiela nde nayesaki bino ye so omoni te kondima te 11e mairie siège national ya UDPS awa mboka eyindi nakisa bango bamona batala mboka eyindi faci président dichameti avec 13 millions de voix ya boye nano ezala te peuple aza au rendez-vous nayebi te awa lelo soki moto akomona na lisusu soki takozala lisusu eza likambo na donné rien à dire merci parti ane mokonzi parti ne mokonzi voilà mpona sikoyo tosubi nanawa tokontinue ambiance ezokontinue à tout à l'heure ti bakongomani bolingo ya Congo na ya bakongolais ngai nayebisaka bino ke nga Saint Thomas naa na candidat na ngai yango nomoni avec candidat na ngai nzambe aza au rendez-vous ne tolobaka ke Dieu est au contrôle Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo élu président de la République merci na Seni merci na Denis Kadima merci na bakongolais nyonso ya monde entier oyo balobaki tolo balangage moko tolo baliloba moko merci na Rabilema merci na Junior Kapaya rife kisombe barifi merci na Tindika parce que tobandaki na banetiska lelo toza na limité na quartier général ozomona boulevard du 30 juin pardon boulevard Lumumba bomoni enthousiasme bomoni un spontané liesse populaire donc eza kaka na Kinshasa te ezali Congo mobimba nalobaka soki omoni te kondima te bolingo ya Congo na ya bakongolais mpa na monde entier nayebi te naloba su nini bana monde entier merci na vela ngai tumba kolesha ya mama Laurence victoire yango wana merci na kikike zong ya Bidan BBC merci na vela ngai Maurice Toko depuis base na ngai États-Unis merci na bino nyonso bolanda nga partout mutu na ngai Grégoire depuis Pointe-Noire et pourquoi pas Fiston Bakero na Cape Town Rock Tchèque depuis Luanda Bravo Laino depuis Luanda toujours partout kozali Patrick Nyongoni Guidé Senga ya Mamado na kati ya Afrique du Sud donc en tout cas tozali ensemble nalingi naloba trop te mais nalingaki émotion lelo eza makasi ambiance eza à outrance mais nalingi Rabilema na complicité na ngai Saint Thomas avec Junior Kapaya nga na suki awa bonne année na mabota na bino
ils sont fêtés déjà 2024 avec le président de leur président. Fachi Beto et le Manu Kamenge volontaire de Bezalaki. Maintenant, c'est justifié, mais nous, on va le Kaki. Il y a un qui a ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Arrivé Rosala, Félix avec Tshisekedi de Liboso, Fayulu Alandi, Katumbi 3e. Mais malheureusement, ça m'a soubongoté. Félix 1er, Katumbi 2e. Pourquoi? Parce que Fayulu Nyos, Basili Keli Fayulu, va voter que la Félix Tshisekedi. Voilà pourquoi Abimina 13 millions de voix. Le seul OASAN 57 meetings à Taboulina, 26 provinces et le Lobosomona, tous les Congolais dans le langage. Il y a le Rabilema, Zolangaï, Avi, il y a des Congolais, donc il y a des Congolais pour la victoire, il y a Fachi Beton. Merci à Rissé qui sont de bonne année. Merci à Rabilema, merci à Gino Kapa, Johnny, les Nénou, Toumbabazagiona. Tout bien, bonne année, Nabinotu. Merci. Bye bye. Ça va, Toza, la 10e rue devant permanence à IDPS. Toza, là, c'est ma casse parce que la CENI vient de publier les résultats provisoires des élections présidentielles. On a publié le candidat numéro 20, Fachi Beton, qui est le gagnant de ces élections. Donc, Toza, c'est ma casse pour cette publication. C'est-à-dire que Congolais qui sont unis derrière notre chef, Fachi Beton, numéro 20, qui est aujourd'hui confirmé par la CENI au résultat provisoire. Si ma voisine était dans le lac du Super 2028, tout en issue Nabino, on va ma casse parce qu'en 2028, on va faire les soucis. On a fait l'issue ma casse. C'est-à-dire, on vous a parlé de l'Allemagne d'Afrique, bien sûr, mais nous avons les centres financiers, nous avons l'hôpital de Mama et Motier aujourd'hui, réhabilité qui a une nouvelle robe, et nous avons aujourd'hui l'université Lupin, qui est aujourd'hui vraiment réhabilité par Fachi Beton. Le président Moté pose à la calme. Donc, nous sommes à la 4e rue devant permanence à IDPS pour savourer pour la victoire à mon président par Fachi Beton. Toujours. Voilà, le président Félix Tshisekedi, c'était le loup de Dieu, c'était aussi le loup de la nation. Voilà. Cela veut dire quoi? La population n'a pas cessé de sauver le lait, n'a pas continué de souffrance. Nous avons vu ce que Félix Tshisekedi a fait pendant le pouvoir. Donc, si on est ce genre de personnes, dans le pouvoir, avec le temps, on nous demandait seulement de soutenir Félix Tshisekedi du début jusqu'à la fin. Voilà. J'espère que le moment, c'est que nous avons vu ce qu'il a fait. Que Dieu bénisse le président Félix, que Dieu bénisse la République démocratique. Nous sommes indépendant avec 13 millions. Article